Maman Janine Osonga bayoka te bango banani. Autrement dit Hiroshima, hein, ex danseuse du quartier latin. Le grand Mopao Koffi Olomide Songia Mbeli. Hein, nga mom na lobi yango. Na ye vraiment kosenga na bayanga baye tout basepelaka na ngai tosomba décoder sepela TV. Bosomba décoder ya sepela TV osala bino bien makasi. Decoder Sepela TV eza nango cher te. Très à l'aise na bandako na bino. Obeti tour oye Sepela TV. Donc Sepela TV neti Nene Corsinel chérie ya talo asombaki Sepela TV na ndako na ye aza à l'aise. Sepela TV yango likolo toujours likolo. Donc oyo azangi yango ao raté. Oyo azangi Sepela TV franchement azo raté. Sepela TV fin. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora.